mbala soki nake Mbandaka, mabele oyo batongela nga lokola payoti moko awa. Comme ça bateli ngai ma eloko ya kotia masanga na mire. Pamba te na ndako wana biloko batie babare na ndako wana omona ngo lokola etufima. Papa, yo moko insiste, obiki batiela nga terrasse ya ndako, basala yo terrasse ya ndako, komoluka so ya Eza libanda. mbongo na ngai, mbongo na yo te. Bongo terrasse eyaka libanda to eyaka kuna nde boîte? Terrasse libanda. Olukela mpo makambo. Sika natuni ye Marthe. Mokolo mbongo ekolangwa na mbongo. Mbongo na ngai, ngai nanyokoma mpona zwa mbongo te. Ngai azaka na mbongo baventure. Ngai nanyokoma te. Papa, oyo likolo mosala eza makasi, mona biso naokoka te, naokeba mode ekoti yango mikolo na vai, naokenda asu mosala te. Bino misala na bino wana eza misala barisque mingi, mpo namonaki mokolo wana akotana information pup pup, bakotake arme. Balakisaki wana. Bakotake bato bakozwa mbongo na banque, bacriminel bakotake bango. Misala barisque. Makasi, papa. Yo ozalaka mpesa kolivrer to ya koya kodépose? Papa, nga alivre, papa. Yo jour onoyaki kutenga akesi na olivre mbongo. Place ya risque boye, kotiela ngai mwana na ngai. Mama, soki oza mosala asani babiki risque. Mabe. Eka na bino mibale, mama, mpasi ya kobota. Mabe koya te. Bana mibale, misato te, minei te, liyanza mpe apesa ngai mwana mosusu aza esi epusani. Nani tika makambo wana. Sika ngai natuni boye, Geti, mosala osalaka wana, osalaka mayele? Mama. Malene. Okutami. Boni? Aye na mopaya. Nani wana? Aye na mopaya, tata jo esika. Bana na bouti wapi? Feti? Bongo navanda te. Mokolo atela mopaya ni ye mwana ndako. Ça va, papa? Kimia ezali? Boni ezali? Kimia ezali. Boni kuna mosala, kokende kuna, ça va? Ouais, ça va. Ezoleka nango très bien, toka Nzambe osala. Kana bundaki mingi, atako namonaki yo nano te, mais lokola natindaki kombo baleki na ngai baki te basala effort yambo te bazwa yo mpo bozala malamu na Marlene. Omoi na mokili balobaka, ntango kobongisa lelo, ntango ozobongisa lelo, esuki kaka mpona lelo te, mpo olobi mpe esepela yango. Ngai nakolinga te bozala na kimia. Ngai nayebi yo te, opesanga mpe eloko te, opesanga te eloko, nalia mbongo na yo. Nanu te, papa. Mais mwana oyo, butu mo atungisaka nga mpona ye. Papa, fiancé na mobali moko akoya, asepelaka na ngai, akozanga mosala, nalingaka ye, nalingaka. Omonaka ye na babisika, bokutana kuna te? Non, mon ami, tu peux entrer. Tu peux. Tu peux. Excusez pour le retard. Non, il n'y a pas de problème. Bonjour, papa. Bonjour. Ndo oumeli boye? Et nazalaki na bacourse. Tata, esika yango oyo ya kofanda. Ah, merci beaucoup, maman, c'est gentil. Mwa mwasi no akangi yo. Non, même pas, nandosala bacourse mpona komema. Nabandi te na kolinga nasono kaka mwa moke, nazelaka yo mingi koya lelo po ye. Marlène, c'est papa. Ngai papa. Enchanté de vous voir. Merci, papa, pareillement aussi. Merci. Ngai na nasali mingi na tra place oyo bazotia yo, eza place oyo ngai natikalaka leki na ngai. Ntango leki na ngai amati grade nde manoko banga mikolo moko te, papa, batya batya Ronel, Ronel nde nabaki te, batya yo na mosala. Mais nakolinga osuka bongo te. Ngai naza na respect mingi na mboka oyo, surtout na natra babinga directeur. Nasali mingi, eza avantage te, biso bamongo tozalaka na avantage te, mais naza na masuwa 10 to esomelaka ngai bambisi mabaya te. Nakoloba na nga kaka bamabaya, bamabaya wana, bakafe, bambisi, mafuta basombaka yango na libinja ya basoko na Mbandaka ya Kisasa, bakoteka. Te, ongo bakenga na bongi na maboko sia, okutaka deya na si na bonga. Oyo bino basi bondimaka te. Ah, mbuti. Nasalaka erreur mo ntango nazwaka yo, fandaka mo mpena photo ta ata mwa 4 photo mo. Yo mpenza na monoko ozala na osongi azali mabe, olinga olinganga. Mabe te, mais quand même place okomi onga mpe nasali oyo ozala tendance ezalaka te, mais biloko mokola meka te, mokolia te ni eleli yo mabdake motoko amezalaka malewa. Bilobaloba mbui. Osali yango bien. Kasi obenga elo soso na nini? Na épinard. Na épinard. So jour mosusu mpe osala mpe ya boye na lombalomba. Mbui, natia lombalomba na kati, basala yango na soso otambola. Ya so otambola, Nzambe asala. Wa kitoko oyebi soki olamba. Yo nde yo. Babi soki oza mwasi ya solo fo ozala makasi na supu na na suku. Anta biso ba mama aza na ndako kuna e mama oyo ko oyo ko ana salon. Ndako na biso. Totindaki avanda. Nga nde mbuyi eh fo yaka air moko totya air moko boye tolia nga na nzela moko. Yo olingi kaka koya deja nga alie mosusu na ozelo nzala mona te yo soki ozoyo olia nga na otala yo. Bino basi boyaka bongo. Obanda komekameka biloko ya mobesi ozomeka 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 ti ebela otonda deja. Omeka po oyebi nga alia 15 heures. Osali effort okati mosala. Honorable wapi? Tatika. Nami fille oyo mwa biso koma mosusu eleka kuna te. Abia libéré surtout que so avandi na biso donc oyi so bato ba comprendre so moto ayebi te bato ba ba pede beni. Nga na firo donc biso nde toyaka moko tolongwa pa firo même carte ne akoganye deuxième année eza pasi. Ayebi koya na mwasi na ndako. Nayebi mais heure ya mosala normalement nde ezalaka ebandaka 8 heures ti 16 heures déjà mosala esilaka nango. Tene ekoma okite. Ezaki okochange mafuta te yo olingi ochange na moi te na ovraimen ekiti. Toa constate na deuxième mandat honorable 2023 fimbu ya suite tokende cours soki nini bakataka nini ah rien oko première tumba moko soki tosusi olia ata oluka na place moko tovanda mpe soki tosusi olia a soki na comprendre yo moto osala baprogramme mpe ngai osala baprogramme baproposa chérie est ce que est ce qu'on peut est ce qu'on peut un peu de moi nini yo ozo tosi ovanda e moto oluka place ovanda. Ok nde moto oyo alingi mwana na ngai soki azangi ngai nakopesa ye pamba te ngai premier pas na ngai na vie moto apesa ngai yango papa ya Marthe. Ok. Mpo ngai nasala na tra papa ya Marthe lisolo be moko ngai nakopesa yo ndenge papa Marthe asungaka ngai nakopepa mbisi abi te tika mbisi nakomi moto ya matelo yo matelo moto atiaka nzete te soki ayeba mesure ya mai soki bwato ekotambola nakotala te awa 7 mètre 100 mètre ngai nde lokola natangaki na ngai mwa moke nde bakopesa ngai grade nakomata bakokomisa ngai directeur bana na mbandaka nde esekelisaki ngai nzela ya kobota bana oyo ya kozwa mbongo kosomba mapangu na ngai na Kisasa nde naza ti lelo oyo ngai nakosunga yo lokola mwana na ngai nakosala effort ndenge oya boye na nini na moto na nini. Non, non mais en fait Marlène azwaki taxi express. Nga nde munaye na moto. Biso liboso kaka. Yo moto ya UDPS. Yo nayebi yo te, eh, nayebi yo te. A meilleur ami na ye. Ndombe. Nabosana ko présenter papa parce que retard lui c'est un ami d'enfance. Normalement nayebi ye te, nga na na vérité. Papa, tu es obligé de papa. Oyebi ye mbala monkando omoni ye te. Papa makambo makasi place. Tompesa na biso avec l'état. Nalingi makambo te. Oki Marlène. Nalingi makambo makolo te. Soki réellement oza na olingaka olingaka Ronel ya solo zwa motuka moko pesa tambola nango. Nakoti namoni eloko moko mpena ya kafu evanda ya grise. Yo contrôle akoti lokola sono tala so motuki mingi. Ata oyo ezalaki kota gauche papa. Petit na ngai. Oui papa. Na respect na ngai na viva na mokili na ngai te soki nakoloba ba échappatoire moko esalama na nsima na ngai. Yo mpe olekisi te. Respect na ngai nde moto na nano azwi mwana na libala te oyi kokomi kolake biloko tika bongo kopesa ye biloko. Toza ba mongo. Oyebi te ke bazo enlever Ebi bato toza soki ba bapesi Congolais. te eseni. Tika bongo. Bazo enlever bato mikolo. Ozwa motuka pembe wana comme ça edaka wana komona na boye alataka kitoko amilingi nzoto boye amilingi makasi Olobi ya pembe papa. Marthe motuka pembe wana opesa ye atambola na bongo biso tobanda otambola na nini. Marthe tika na yo tika esese eloko te kozwa mituka mituka eza kuna ebele otambola nango ede na batransport okendaka nango na tra mosala chaque jour wana otambolaka nango si réellement motema na yo eza poye na mwana ngai ngai nakosunga yo Alingaki papa ngai. Yo mpe Marlène ngai na papa bozoba te bosala bolingo na bino na ndenge ya kimia yo mpe okozwi mosala nayebi te liboso ezalaki te papa naza na mosala te okozwi mosala sala effort obala Marlène soki obali ye nde ekozala malamu. Liyanza beta nde sente bakutanaka na balabala te lokwa aye na lopango tomoni ye bayaka na lopango Yo bafandaka na yo ozovanda lopango nalingi na nzela te. Toza na mombele na ndombe. Yo oza na mombele Précisément na Ngaba, entre Mombele Na na, Mbe? na Ngaba. Fantunu Te Butulu. Butulu pembeni ya, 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 ya mai mpili. Eh bon, kanga mai mpili, eh, eh, Ngalema, Butulu. Eh, poso kesko boye, mai mpili, Kwamutu, eh, Kunzulu, Kwamutu, Mombele. Mbe. Te mbe sikoyo eza soki mosi oza na fatundu mbe. Ntumba explique kaka papa place ozalaka. Papa place ozala papa yebi yango. Mongata. Fatundu. Tata eh. Et puis merci suka wana. Disikulu boy. Marlène. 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 Papa. Poso esila te. Oluka esika malamu mpo camarade na yo avanda. Merci papa. Ngai na merci. Banda kaka bazobeta porte ongazami kaka kuna lokola epa na bino eza epa na bino kela funga porte kuna loki banda kobeta porte ekebele ko azoya kosalela na kati ya ndako ya mwana nga moko. Grand, oui déjà. Oui déjà. Mmh. Boza bien? Oui, ouais. Très bien. Ça va? Ça va bien. Nous avons héros série. Série, obandi na A plus, ok. Oui, Aza Kati. Azali, hein? La journée le bien. Ouais, c'est bien passé, vraiment. Ah. Bonjour, maman. Bonjour, Ozongi. Ouais, bonjour. Bonjour, maman. Je suis dans la chambre, je suis vraiment fatigué. On s'est reposé. Maman, naoleka kaka presse boye nakutani na robe oyo na coin awa pene ya na wenze ezalaka kaka kitoko nde nasi rose nasombelo wango mwa mbongo natikela ye nango mpo ekoka yo tai na yo vraiment mama. Yango makambo elekaka kaka ndoko ovanda na onye te ovanda na onye na robe olati ekwetu robe ya rouge lokola nganga likambo nini likambo nini ozotya komata likambo so eleki na ndako orataka nanu te eloko nini ya malongo basomenga oyo nini nasala nango nini oyo oyo nini oyo eza barideau oyo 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 bilamba oyo olati super oyo olati eza super te oyo eza super te oyo eza barideau apart basalaka balinga yango na barideau ya bandako na bango keba na yo ya mbogini yo ozotyolanga makasi ozotyolanga makasi na kati ya ndako. Mama nini osiki makasi boye? Nasiliki mwasi oyo osomela ngai na mama mabe ndenge naye opesa ngai ye moko alati sika mona olati na babiju te. Ye kutu ya bato te ngambo na sepeli nango epuis ye azwi abimisi mbongo na poche na ye asombeli yo. Yo oza mobali te ata oza mobali te ata tobodisa ye ndenge azala na bakuti na ndenge aleki yo na mayele elamba mwasi yo luli wana elamba malamu. Ototenga zoba. Na traité ozoba te na traité ozoba te nalobi kaka. Bola muzoba. Bola muzoba la nini? Donc mutu batambola bazali na projet na te bamoni liputa et puis ngam na luli yango et puis mwasi na nga azwi abimisi mbongo asombi na mbongo na ye. Yo tambola mabe nde esali yango wana. Te otambola na projet na to tambola nde na projet na ye. Bongo ti. Bongo eh Rose. Tala kanga munoko na yo eh. Namoni mpe mabe ya robe yo te. Eza elamba cher. Donc nyonso ye asala ya Lamborghini asala eza kaka mabe. Yo kata ndako na biso ovandaki. Vraiment mama. Keno opesa mama biloko na cimetière, keno kolati ebemba mama biloko na cimetière. Zongo bela keno olati ebemba mama biloko bokunda so na cimetière kitambo olati. Opesa nga maleka ina lata. Nga nazalaki mwasi bakonzi. Yo oyebi te tata mino azalaka PDG Onatra ata tika bino moke. Nakoma mwasi aga. Le tata mino azala na bomoi. Likambo yo olati nga na mama yo na biso keba na yo eh. Keba na kati ya ndako oyo. Keba na na kati ya ndako oyo zwa robe oyo eh yo lata soit kolata ebemba mama bino kuna na cimetière keba na yo kosaka na ngai te nga za moninga na yo na kati ya ndako songo nalobi likambo na yo te ma olobaka so oza matabisa ko so ozalaka nani nayeba te so na elamba rouge boye te na ekwetu epala bangombe nyama keba na yo eh ekodondo na kati ya ndako ya mwana mwana nga moko bodisa kuna azotelengana bino ekodondo ovimba na ndako oyo. Namoni ozwi vraiment temps na yo olobi olobi et puis nga naloba sikoyo te comme on dit toujours la nuit porte conseil nalala nano nalamuka nano. Sikoyo mpo naloba sikoyo eloni ezozanga. Te naloba sikoyo te. Olobi olobi osali oyo okosala otie makelele nde kaka ndako na nga nde bato bayokaka makelele tous les jours. Nga nakoma makelele. Yo nde okoma donc ozo semer trouble awa. Yango nde nayebi soki kaka boye la nuit porte conseil nalala soki nalamuki idée oyo koyela na mutu yango nde nakosala yango. Semaine de trouble na kati ya ndako na yo totala nga na yo. Yo okokoma okotela mwasi na yo tokotala nga alakisi nga naza mama na nga nabotaki yo nga nabombaka yo 9 mois na libumu na nga. Eza mbugini te. Ambugini nga kabola nga na yo. Nabandeli yango susu lelo. Nyama mpe abotaka. Nyama mpe abotaka. Ah, Oui. Yo nde moto okoyeba yango. Merci. Eh. Yo nde moto oyeba. Eh, yo koko mo manque respect mpona mwasi no yo mburgini yo lokwa mwana akomi komake nga mpo na yo tokotala nga na yo yo tokotala nga na olakisi nga na bomba rose 9 mwana libumu na nga mama na moto abombaka ye toyoki mwana moto aza mwana moto oyoki tokotala nga na olakisa yo nakolakisa ngo na bota rolls ya lelo ozodonga na kati ya ndako mpe na mbongo ya rolls oyoki ebembe nyonso okufa okufa mokoni nga nazala namona ebembe na yo okufa mokoni otika mwana nga avanda libre nyama mwasi mabe ntoki. Natuna eloko mpenza nini yo olukaka na kati ya saki na nga mpo nakuti biloko na saki na saki na yo eloko nini eza kuna namonaka kaka bakisi oyo bana mibali bamelaka soki alinga bima na mwasi na kapote eloko nini yo oza nango oyo wana nduma ya pamba pamba ta makolo etengama nyama boma na mutu na yo. Oh. Fungola wana oh, wana ronel benda na boye oh. oh. Sortez! Sortez! Te tokutaki ndako nde bon nde tomoni ke topreferaki toya na kosi epuis na madame kati pesa pesa mais santé bien mama santé eza bien oye na ye eh ye wana maman chérie boni oh Ne mobali ya molai nzoto nyonso milai. Okapelanga mama. Eh, ekopo na ngai okende otikela ngai mobima na ye. Eh. Kobota ezali malamu, kobota kobota oyo na mokili, kobota oyo ezali malamu. Ekopo okei me otikeli ngai ekopo oyo, kasi otalaka ye. L'homme palais. Oza courant te mpo nini? Hein? Oza courant te. Bayebisi nga bakata bino courant mpo nini? Chef ya ya quartier oyo ya makambo ya courant. Ya koma soko match ya Leopard elingi ebeta. Ake kopana na, na bare basi nyonso ya quartier bakoma ya ye. Ale ya afandi na ye. Ale lokatela ngai kuna. Kana za piaka. Singa bakati courant mpo boza na baniongo ya facture. Afuta su te. Afutaka te. Oui, bah, c'est là, tu vois qu'on a niveau au 4 pour C'est pas normal ça. Mais moi, facture, vous avez combien Eh, et c'est bébé. Soko wisa soko boni. C'est comme le niveau wisa, c'est Ah, tikanga. Oyo yo apesaka mokono. Basa oh, nga bazobenga ngai baka mwana nga azala na point awa. J'en suis. C'est lui qui m'appelle que non, tonton yo comment bako permettre bakata pas biloko. C'est pas normal. Ah, eza normal mpo naliaki mbongo me akofuta te bongo mwana na ngai moko ya mwana na ngai moko akofuta il va payer ça zala na nyongo ya makambo mosusu ya courant na mai te lisova te bosonja bolingola misamba misisamba apa na lwene nyama zamba asilaka somo te caprice disa milambo l'écrivain na londres rife bos. DJ Love original, DJ Mien de Paris, DJ Pel Masqué, Pesa Makambo Toleka, Chaka Tembe, Chaka Tembe, Chaka Tembe, Chaka Tembe, Chaka Tembe, Mama Chaka Tembe, Chaka Tembe, Chaka Tembe, Chaka Tembe, Chaka Tembe, Allez, Chouaye, Kanga ye, Simba ye, Guruta ye, Chouaye, Okata Satana Masasamba, Mobikisa Kati, Ezar Mangasa, Oh, Bana Paris Tokata, oh, Bébé Josti, Iya Papi Lero Akati, Manase ye, Karine Mokonza Akati, Naninga Chirita Kongolo, Otokata Dudu.